Bonjour ndeko. Bonjour papa. Ah, oyo eza chaîne masolo ya Congo Télévision. Et question eza boye, équipe na biso RDC ekendaki ebetaki match jour wana na Jamaïque, toganyaki bango e toleki na mondial. Esengo na yo eza ndenge nini mpo RDC, équipe na biso ya bana mboka, toke mondial? Premièrement, naza na esengo makasi parce que ça fait 52 ans que toyandi oparticiper ici na mondial te. Donc yango nde esa biso esengo. Donc après 52 ans toparticiper ici na mondial, donc esa biso bien makasi. Donc yango wana. Otake mwana mboka, eloko nini oyo okoloba na bajoueur na biso mpe na coach na biso lolenge bake mondial e makasi nini oyo okoencourager bango susu? Donc eloko ya liboso nayesa bango, bazala na focus na makambo baosala, donc bazala concentré. Bien sûr, baéquipe eza, baéquipe ya makasi eza wana, nesi na poule na biso to na Portugal na Colombie. Na biso oyo tobetaka balle na makolo, moto abetaka balle na minu aza te. Donc bazala focus, bazala siri na makambo baosala, toke mosika. Merci beaucoup. Bonjour ndeko. Bonjour, monsieur le journaliste. Oyo eza masolo ya Congo Télévision. Un mot na yo mpona bajoueur na biso ndenge bauti kokende mondial. En tout cas, eza esengo makasi, eza esengo makasi. Félicitation na ba équipe mobimba, entraîneur, bajoueur, vraiment balongoli biso soni. Eza qualification moko longtemps cherché. Tala kaka, tosali bambula ebele, vraiment tozose qualifier te. En tout cas, peu importe façon tozweli yango, félicitation kaka. Eloko oyo nakopesa conseil pour le moment na bajoueur eza kaka ke il faut aller bosser dur na baclub na bino, mpo tokende mpenza haut niveau. Pour le moment eza haut niveau, mpo eza miroir komiteka, bamona bino mpe na baclub ya minene lokola baBarça, baReal. Mondial eza miroir, toza mposa mpe tomona mpe bajoueur na biso na baclub wana. En tout cas, mpona coach, merci, mais il faut vraiment oluka vraiment bajoueur ya bien, mpo toza na problème ya but. Tobeti na biso mwa bien, mais on ne s'est pas qualifié avec modèle, avec dignité quoi. Voilà, tobeti na biso, mais félicitations na bajoueur. Et vraiment faut toluka vraiment to améliorer plus que ça. Mais nakotuna o motuna moko par rapport ndenge oza na bainquiétude to oza bato obeti na biso, mais eloko nini esalaki me wana ekóma na terrain ya match ya jour wana? Le problème est que tozobeta na biso bien défensivement, bien na milieu, eza bien. Le problème, c'est le but. On a fait beaucoup de difficultés mpona komarquer. Toza vraiment que il faut tozala na joueur moko mpenza, so azwi deux occasions, trois occasions, tomarquer. On a un peu le problème ya but, kotia but. Toza vraiment na bajoueur na baopportunité, baprofitaka na occasion. Tokozwa na match mobimba, okozwa mpe occasion moko, kotie na bino bi mbala moko esi. Mais awa tokozwa ata ba 10 occasions, mais sans le but, tozomarquer nde na pasi. Encouragement nini okoki koencourager sikoyo na baléopard na biso lolenge bake mondial, ke baerreur mosusu oyo ezalaki na match ya jour wana ekoma susu te? Bon, encouragement eza kaka ke eza match, bango mpe bakotala match wana, bakotala ndenge babetaki. Tozosouhaiter ke le mêmes erreurs ese répéter te. Ozomona match oyo baéliminaki biso contre Algérie, ezalaki mpo na ngai nasepelaki. Mpo na nini? Mpo tomeka kocorriger baerreur oyo tosalaki contre match ya Algérie, parce qu'on espérait déjà na batirs au but. Ok, il y avait encore d'autres minutes à jouer. Omoni lokola totiaki mayele na tir au but, yango toyaki koencaisser but moko jusqu'à 2 minutes ya fin du match. Baerreur oyo emeka vraiment kose répéter te. Joueur amiyeba déjà ke a mokolo ozobeta na haut niveau, bobeta na bajoueur ya minene partout, bazomona bino. Barça baomona, baclub minene, baChelsea, banini, bamona bia bino. Donc mposa bolongwa na baclub ya mike boza wana, bomata mpe na baclub ya minene. Merci beaucoup. En tout cas, merci. Bonjour ndeko. Bonjour, monsieur le journaliste. Merci. Oyo eza masolo ya Congo Télévision. Un mot na yo par rapport à bajoueur na biso ndenge bake mondial. Ouais, premièrement, Naa na esengo ndenge toqualifie, naa na esengo. Ça fait au moins 52 ans tobanda kokesu te mondial. Lelo Nzambe asungi, toza qualifié na mondial. Beaucoup plus oyo nga na koloba epa entraîneur, alenga joueur moko te, alenga mpe mutu te. Oyo nde ezalaka o FECOFA abetisa joueur un tel, un tel, un tel, mais wana tokokende, eza compétition mondiale. Soki joueur premièrement oza na temps de jeu te, kisajaka Chancel, so lelo aza na temps de jeu te, toke mondial, basala nini? Bakocouper. Nakosengaka na bajoueur na biso baza libanda, bazala beaucoup travailler, batravailler, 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 parce que soki otravaille te, bakokata yo, bakozwa su joueur mosusu oza na temps de jeu. Nyonga nasepeli na qualification na biso, na ndenge gouvernement na biso na fédération na biso batie bango maboko. Bawumela, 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 tosala mpe makambo ya bien. Ata Portugal aya, tokokozwa mpe ata un point, échange te. Maroc agagna gagna baéquipe ebele, babala Espagne, bani biso mpe longonya mobimba na sepeli. Merci beaucoup.